batata ba maman bandeko bona école Congo démocratique bozala kabaike penza bovanda kapo ya kozela émission ya biso lisolo oyo na lopoto balobi entretien lisolo ezali mokolo leto ko yamba po ya bino mobiangami lokwa to yamba kaposo na poso lelo ezali moko ya bana mboka na kombo ya Adonis Lesaka kasi selo kwa bino mo boyebi tolingaka mingi na émission ya biso moto na mutami talisa liboso na bino ndenge ba maître avocat na bazu balobaka je suis maître Thierry ya banku ya baron matete yemo ko mitalisa soki azali nani mbote mona mboka mbote mama Gisèle Abanko okoki kolakisa biso bato bakolanda yo bayeba soki docteur Adonis Lesaka azali nani liboso na pesi bino merci mingi na ndenge bosepeli koyamba biso na mokolo ya lelo mingi bato bakotuna penza na motuna yo lobi docteur Adonis Lesaka aza nani mais mingi penza bato mosusu bakotuna elongi na ebatami makasi mingi na nsima ya cash ne ko bato mosusu bakoyeba te elongi ekangami mingi na nsima cash ne mais ezali mpona pandémie eza na mboka surtout que ça munganga voilà alors ezosenga bongo mais tokolongola yango mpona quelques minutes bongo bato bazotala biso na awa na Kisasa mpe na libanda ya mboka bamona elongi yango malamu nsima na yango na kozongisa masque voilà donc bandeko batali selo ka utukolo balobi azali monganga alingi penza ko tosa mibeko minganga ndenge ba mo bapesi lokola bokona coronavirus ezali alobi azaki na masque alongoli kasi akozongisa parce pamba te mibeko ko senga bakonzi babi tomi to bakomi batela to batela pe to batela baninga Adonis Lesaka azali nani merci maman Gisèle Adonis Lesaka lokola na kimonganga totangi kelasi tolobaka na français babengaka yango noyau batusu babengaka yango cellule ezali unité fondamentale ya bomo ya moto alors nga mpe nazali na cellule oyo ngai bipa na uti nde toyeba ndenge cellule na ngai ezali nazali mwana Mai Ndombe nazali mwana ya province ya Mai Ndombe nazali mwana ya territoire ya Kutu nazali mwana ya secteur tompe na ndenge bakaboli kala mingi te awa ya Mbamouche voilà Mbamouche village mingi za bato babengaka village na biso to village na biso ezali Mongobele to bato ezali Musakata eza Musakata ya Mongobele ya Mbamouche ya territoire ya Kutu na province ya Mai Ndombe oyo ezali province moko na kati ya République démocratique du Congo. Très bien. Bandeko batali bokolanda wana mwana ya Musakata alobi azali na province ya Mai Ndombe. Tokosenga bandeko sana régie bakotia biso nzembo ba jube Mbamouche parce que ezali nzembo lokumu oyo ba yembela ba chef coutumier ya Mai Ndombe mingi penza ya Mongobele. Sabino ke Mai Ndombe tuka Mai Ndombe ekomaki etuka uta 2015 sika bakabola ki bituka 26 provinces yango Mai Ndombe pe ekendaki elongaki place moko na Bandundu ville na Kwilu na Kwango yango komi Mai Ndombe eza na chef lieu ya Inongo bandeko batali ezali wana na balange lo bamaka pe kuna lompoto pe lo bamaka kuna na Mai Ndombe français lo bamaka lingala lo bamaka kikongo alete lo bamaka bikolo pe ezali ebele basakata bazali baboma bazali basengele bantomba bawaria babolia en tout cas bikolo ezali ebele poto zo to ke depesa mingi te na boyelo kwa to yebi déjà mobianga na biso to mekana ni kokota na mama alikambo ya biso to pe otolobi lisolo entretien docteur Adonis Lesaka bando ya Kisasa bando kena mikili ya poto osi ozonga na Mai Ndombe malamu mingi mama mituna no zaki kitoko mingi na kosepela otuna mituna nyonso lokola ekoyela ona motu lokola pe motema kotinda pona bato bazolanda biso awa na mboka
pe libanda bayeba biso malamu pe bayeba souci oyo eza na mitema na biso mpona ekolo na mingi mpenza pe mpona etuka na biso bipa touti Mai Ndombe province. Uta tolongwe mboka tokei kotanga na mboka bapaya pe kosala so mingi mpenza kosala na mboka bapaya oyo nasali na etuka munene mpenza oyo babengi Nations Unies oyo nasali na OMS ezali eteni oyo ezali kocompose libota munene ya Nations Unies oyo nasali kuna bambula ebele entre Genève et Washington, où j'ai travaillé là-bas pendant quelques années, beaucoup d'années d'ailleurs. Nazalaki chargé à kotala makambo nyonso humanitaire ya makambo etali santé na bamboka ya Asie mobimba pe ya Moyen-Orient mbula mingi. Merci ma ko tala oyo manso tosali kuna balibaka mpona pe otambola okende liboso mingi malamu pe otala nsima bipa outa rétroviseur nde bakino balobaka rétroviseur nde totali mpe nsima bipa touti tomoni pe tomoni nde esengi tolobi bon totala nano moyen ya kozonga tomona réalité oyo totali na rétroviseur wana ezali ndenge nini nde uta touti mikili ya mindele kozonga awa tosali déjà une année. Voilà. Très bien. Donc batali bouti wana kolanda docteur Adonis Alobi atiki Mai Ndombe ayeki sasa pe akene mikili ya banoko mikili ya mindele po ya koyekola na boya tali te soki avandika akune kosimba te maela zukuna akokabola ngona bandeko na ye na ekolo Congo démocratique mingi pe na etuka ye ya Mai Ndombe. Docteur Adonis Lesaka soki le tolobito lobela Mai Ndombe etuka na yo oyo botami okozala fier na kolobela yango to pente tolobaka bana mboka bolinga so bokomi na Kisasa bolingi so botanga komba mboka te bokomi lolendo bokomi bolingi so koyoka so ba tolobela Mai Ndombe le kozala vraiment fier na kolobela Mai Ndombe oyo ebaki kala oyo tikaki na Mai Ndombe okomi lelo. Oui motuna kitoko mingi mama merci mingi na kolobango na fierté pona ezali na makila na ngai nde na koloba na lolendo nyonso nazali Mai Ndombe. Mais na koza pena moi pasi ya koloba na fierté wana pona komona bipai wapi uba réalisation nini ezali kosama na Mai Ndombe ekopesa moi pasi mokie. Je vais demander la permission, votre permission de faire une petite historique. Je suis fils d'un territorial. Mon papa azalaki commissaire des zones à l'époque de Mobutu, mais abandaki lokola chef de la cité, premier ou deuxième chef de la cité, la cité à Nyoki. Ok, car kuna na Mai Ndombe. Tango wana azalaki province ya Bandundu. Ya azalaki chef de la cité à Nyoki. Akutaki Nyoki azalaki mboka mokebo, yende a commission ngo afungoli mboka. Awa mboka soki tokena yo leo na Nyoki okokuta babalabala na Nyoki eza na kombo ya Mose Jules Lesaka. OK. Qui est mon papa. Alors, vision na ezalaki amona Mai Ndombe efungama mokie. Amona Nyoki efungama parce que ya botami wana, atangi kelasi wana, akoli wana, alingi amona mboka na efungama. Alors, kozala na lolendo ya koloba lelo, Mai Ndombe eza malamu tote na kozapana na lolendo makasi te. Bien que banda na uti mikili ya mindele tozongi na kena no Mai Ndombe te, mais nanzela media oyo bino bozali déjà media oyo sociaux komisi mukili mukebo na mutazana mukili apoto na mutazawa tokomi komona makamnyoso kaka na mwa eteni ya kitarata na loto benga telefone na loboko na yo ozana mukili mobimba na kati ya loboko wana kasi kaka na mwa eteni wana nde tozana réalité quotidienne sur terrain nde wana opesa mwa pasi moke ya komona situation actuelle ya Mai Ndombe. Voilà, bandeko balandi bolandi wana docteur Adonis Alobi papa na bango azalaki nkumu tope mokonzi nde tobaki tolobaka chef de la cité à l'époque ya nkono Maréchal Mobutu ya Nyoki na boloko alobi azon ntango kende te
na entre nous les villageois émission na biso na fondation José la banque to lukato memaye amona mboka na ye azonga lisusu kuna ba mama foje ba kozali bele po ya kuyamba docteur Adonis Lesaka kasi docteur mutune ezali ya boye mai ndombe domaine ya couronne ya roi Léopold II mai ndombe tonda potentialité ebele lac mai ndombe mai ya muindu na yebite batunga kuna kama za pembe po balaka banyo mai ndombe baza muindu mitema na bango muindu makamana bango nyoso mabe muindu kaka na kama yo zaimo mai ndombe pembe ba potentialité ezali ebele. Que faire pour développer mai ndombe ne ba ile poto balobaka eloko nye kozanga te mai ndombe ezali ko bituka misusu eloko nye kozanga te mai ndombe ezwa lokumu ezala bituka misusu problème pese ezalaka nini difficulté za wapi. Madame Meng, merci maman Gisèle. Ngana koloba difficulté te ndenge yo lobi difficulté, moi je ne parlerai pas de difficulté, je parlerai de la volonté. Je vais éviter comme des difficultés. Ngana koloba mingi volonté. Volonté na bino mama Gisèle, volonté na ngai pe lokwa na vandi awa, volonté na bandeko nyoso mai ndombe bazali awa na Kisasa tompe libanda na bao baza sur place mpe na mai ndombe. Volonté na biso banso soki to tiango lisanga mpona tomona mai ndombe wana lolenge mosusu. Soki volonté wana esalemi ekokende liboso. Alors, eloko ezali kozanga biso tena lelo totia volonté wana makasi. Tokobenga yango tantôt tompe volonté politique, tompe volonté sociale, tompe volonté dans beaucoup de dimensions, mais la clé c'est la volonté. C'est cette volonté là parfois qui me manque, qui vous manque, qui manque parfois aussi certaines personnes, qui fait que le Maïndombe soit ce que Maïndombe est aujourd'hui. Voilà. Très bien. Docteur Denis Lesaka mutune ezali ya koluka koyeba soki lelo bandeko na yo tangana bango na mpoto mpela otangana bango na epeki mongankolo otangana bango na ntoli otangana bango na yibite na collège ya Kutu na petit séminaire à Bokoro balobi kotala mona na biso akei kotanga libana mboka azongi totali ba leader totali ba oba politique ilikuwa tokoba totali pe bana ya province ya Maïndombe ba pesa yo mukumba ya kukamba province ya Maïndombe. Est-ce que vous avez une ambition politique? Politique. Ata maman Gisèle nandako na yon pesa na politique. Batu pe bazo landa biso nandako na bango bazape na politique. Elinkoloba nini? Elinkoloba nini? Elinkoloba gestion ya ndako na yo ya mokolo na mokolo. Okolamba nini lelo, papa kolia nini lelo, bana ba kokende classe ndenge bakolata nini, oyo nyoso wana to bengi yango politique. Peut-être que tu vas la politique sur l'échelle nationale, ya koyeba ko kamba ba oyo bazana sima. Menanda ko na biso pe papa azo kamba mama elongo na bana pona ndako etambola. Mais papa ko lobate ke bon, le longa na s'imposer le quoi na za papa, na lingina za papa pona za papa tete. Papa zali papa po libota esalami po papa za la papa, mama za la wana, bana baza la wana po papa za la papa. Mais ce qui papa, maman azade, bana bazade, papa goza papa par rapport à quoi? Alors la politique, c'est pas seulement ce que les gens voient d'assumer les postes politiques pour conduire les affaires afin qu'une cité ou une ville ou un pays se développe. Les ambitions, tout le monde a les ambitions. Et en tant que Congolais, je ne veux pas dire de mère et de père, mais en tant que Congolais, natif de Maïndombe, fils du terroir de Maïndombe, de Kutu, que j'ai fait mon école primaire à Mongankolo, où d'ailleurs, heureuse mémoire, mon premier directeur de l'école primaire, c'était Idouame Jules, le grand frère du cardinal, du feu cardinal Laurent Passigna. De voir encore cette école aujourd'hui, les amis qui sont là, à tout moment on se communique, ça donne la tristesse. La tristesse, na lingala tokolbango mingi pesi mawa ya makasi. Pas seulement la tristesse, mais aussi la mélancolie. La mélancolie tokolba na lingala
mawa ya kolela oyo koki kopesa posa ya kolela oyo kobimisa mai ya miso oyo koki kobimisa mai ya miso ntango okomona bipai oyo ozalaki bipai oyo obotamaki bipai oyo ovandaki ekomi na lolengo ekomi wana au contraire ça devait avancer mais malheureusement ce n'est pas le cas. Alors avoir des ambitions jusque là c'est l'avenir qui va dire, c'est l'avenir qui va décider, mais aussi c'est par rapport à la situation de la province. C'est par rapport à la situation des provinces. Mais on n'a pas encore d'ambition. Voilà. Je ne suis pas là pour parler de la politique. Très bien. Je ne suis pas là pour parler de la politique. Voilà, tu as pour la politique. Tu as dit que tu as bango tangana bango. Ba misu ba lobi mbisi yo to ba pêcheur. Ba misu ba chasseur. Hein, ba ba kene bokila. Ba misu soki omoni moninga oyo tanga kinaye na epe kengubu, otanga kinaye na poto mpela to monga nkolo oyo kimawa. Makambo tali na ngina lobela wana domaine na yo. Prise en charge ya ba hôpitaux. Docteur Adonis Outi libanda mboka. Omoni ndengi to mona kandenge ba don ekendaka na bituka mosusu. To mona kandenge ba don ekendaka. Est-ce que na mai ndombe pe ba don wana modèle wana ezalaka? O PDSS, o soki organisme ni esali do. Est-ce que na mai ndombe ezalaka? Côté Outi libanda mboka, ozali kanisa ko bate te to meka pe ko sala po lobby pe mai ndombe zo amwa soutien mokena mai matali bokolo banzoto. Oui, nakolobango nakopesa mutuna mais na bitene mibale, na ba volet mibale. Badon, oui, badon ezali koya na ba lolenge mingi. Badon ezali koleka na lolenge ya ba organisme lokola ba OMS, Organisation mondiale de la santé, na ba organisation mosusu, ba UNICEF, ba Sanru, tout ça. Badon ekendaka. Mutakobo yango azate parce qu'il y a des archives et des preuves qui montrent qu'il y a des dons qui se font. Don ya mibale pe ezali nini? Nakopesa moi exemple moke. Ezali un peu privé mais ko permettre ngai. Na 2015 na utaki na Genève na komiawa. Ngai pe nazwaki moi eteni ya don. Bipai na vandaka na Suisse. Mais na moi libenga na ngai pe nazaki pe na moi ndambo ya mbongo. Na sombaki ba quelques matériaux ou équipements médicaux. J'ai amené ça ici. Mais tellement nazaki na mise au clinique, l'œil clinique, c'est-à-dire l'œil très ouvert ou précis. Il y a province était. Nazaki pe na référence ma casse était à province. Na kenaki na monaki le fait Laurent Cardinal Mosengo. Na pesa ki ba biloko wana. Binaye pas seulement vous êtes le leader, mais vous êtes la personne aussi la mieux écoutée et la mieux informée de la province. Vous connaissez au moins bipawapi difficulté les ali nanu ntango difficulté les ali est-ce que gosenga pareil nini na hôpital nini na kendaki nango na pesi a sepela ki makasi. Après quelques semaines, je suis rentré à Genève. Pour le reste, c'était à lui de voir Dengue, le Lengeni Nimbak, Biloko. Yo salaki mo pana, yo mo contribution na déjà. Très bien. Et suka nyonso ntango na komi awa, na lobino bino awa na sali une année déjà. Toki bokei na gouvernorat awa ya biso ya Kinshasa. Bokuta mikanda soki bokei na ministère ya intérieur ou bien na ministère ya justice tompe na ministère ya santé to ya ministère ya agriculture bokuta mikanda kuna oyo ngai na vandi na sali un mois na Kisasa. J'ai réfléchi, j'ai dit en tant qu'être, en tant que personne lokola moto lokola ngai moko nano avant bato bana na ngai na sima avant na benga ba meninga na lisalisi ngai moko na sala nini lokola Bible lobaka aide-toi et le ciel t'aidera. Alors na sala nanu nini bon na lobaki ngana banda. J'ai eu l'idée de créer une très petite association où ko salisa ngai na canaliser mokio na zanango et qui n'était na Maindombe. Très bien. J'ai créé cette petite association qui s'appelle Association Maindombe Autrement. Et en sigle AMA. Okay.
Pourquoi na bengi yango association Mai Ndombe autrement? Nalingi kaka na sala na loba pe na kanisa ndenge mosusu. Na lobite na sala koleka ba misusu te. Nalingi to sa différence makasi wana. Voilà penza faut ko beta site. Ouais, nalingi bato ko ba koloba oh non Gisèle Banko be maki kuna po ba critiquer bato. Nalingi bato bazolanda biso na bala na biso na bokebi penza et na boto nyonso naza nango na bakolo oyo bazali na liboso na biso oyo basali kuna liboso na biso oyo bayebi ngai na kombo bayebi pe ngai boye na boto nyonso nazali nango epa na bango na tosaka bango tena lelo na kotosaka bango pe kaka na linkoloba quand je parle de l'association Mai Ndombe autrement linkoloba ngai na bawe bako kanisa balanda ngai to sala to kanisa to yeba ko sala makambo ndenge mosusu le lenge mosusu lingaki koloba te soki pantano to lata kango makolomi bale to lata lokolo moko te le lenge mosusu lingi koloba esika o ezalaki mbisi ezobima mukie pona nini bandako mamukie panake baleza munene tokosala nini po na Mai Ndombe voilà panake tozali na mai pona nini tokosala te ke mbisi koma kobima mingi parce que les potentiels, les personnes, les ressources humaines sont là. Alors, c'est ça, juste faire autrement. Kaka likambo nous anango mais on a juste tout ça lango autrement. Ndeli kanisi yaki nanga na moto na lobito sala Mai Ndombe mais autrement. Mai Ndombe autrement bandi bolandi wana bokolanda wana docteur Adonis Lesaka. Alobi alingi alobate ke batu basala ki liboso to ba ko sa sika basali mabete. Abi ba ko sala mais ya sali association na ye Mai Ndombe autrement pour akoluka ko bongola to pe ko bakisa maele na o ezali. Kasi docteur Adonis Lesaka na kotela mo vie privée no muke oko kanisa nini pour etuka Mai Ndombe na domaine de santé. Ce que là c'est qu'il pimisa yango bandi ko kolanda po awa na émission to lisolo entretien songi ndezalaka awa. La kisa biso agenda caché na yo kanisa nini na domaine na yo ya santé pona bande ko ya Mai Ndombe po kuna balobi aspirine ndeli kambo kuna za kaka paracetamol ibicap endocide diclofenac babi kuna babi na bango kisi soki ya carton te balobaka kisi ya plaquette pe pa balobaka so so ibicap akati mibale azongisi 8 na kata pharmacie o kanisa nini pona bango. Moi, je disais, le Monica Kandingo lobby, on a une salle climatisée, j'espère, mais Pessinga na kotoka. Ponga sina kele pa na bino na yebi ndenge ezalaka. Kotoka pona nini parce que na kanisi déjà difficulté pasi oyo moto azangi soins, accès aux soins de santé primaire. Na koloba ngona français pe na kobongo na lingala. L'accès aux soins de santé primaire est le socle de la médecine, surtout de la médecine moderne. C'est-à-dire, kozwa ou bien koyeba kokamata ba soins ou bien ba traitement ya liboso ya mikie lokola moto katani lokola na biso na mboka mama akebilanga soka na ye moko ekati ye papa ki okata nzete na zamba kaka mbeli na ye moko ekati ye bakoluka soins primaires. Mais kuna bataka mungu pile pour l'information. Te tozali na 21e siècle. Na lilala. Wana ezaka soute. Alors ntango bazoloba les gens n'ont pas l'accès aux soins de santé primaire de qualité d'abord. Ça me rend c'est une grande tristesse. Mais comme je disais avant, c'est une mélancolie. C'est inacceptable. Ça ne doit pas continuer comme ça. Makanisi nanga ezali totika moto moko te na sima azanga soin. Lokola mokonza utaki kolobawa mokonza mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dans son adresse à la nation alobaki a signé déjà au mois de juin, je crois, décret, il y a
Comité national de la couverture santé universelle. Et l'inkoloba nini Comité national de la couverture santé universelle l'inkoloba kotika mutu ata moko te oyo na sima akufa pona azali na accepte makoki ya kozwa paracétamol te oyo komi lokola lisumu. C'est plus qu'un péché que ngai na makoki naloba kaka mikolo eleki awa. Il n'y a même pas un mois, il n'y a même pas 2 semaines. Moi, j'étais à HJ au hôpital. Pour na motupa, c'est pour la malaria. Facture na suka et qui à peu près $750. Basal examen, basali, facture na suka $750. Tofuti. Bon, mutoza na ngote. Voilà. Sikawa. Moto azali na nkui, moto azali na mabala, moto azali na bediki, moto azali na mpumpe, ou ailleurs, ou bien pas na ngana mongo bele. Ou azali na $750 te. Tokoti ki akufa pona malaria. C'est plus qu'un péché. Ya bango ba Congo bololo po baluka bango mindondo wana te bazo siko kotalela bino bato osali kilasa monganga. Tokosala manso. Tokosala manso na bokasi nzamba pesi biso, na santé na nzamba pesi biso. Na mayele nzamba pesi biso na ba initiative oyo penzamba pesi biso tokobeta mpe porte ya bakonza mboka na niveau nyonso oyo sengeli basunga pona santé système ya santé na province ya Mai-Ndombe kaka na Mai-Ndombe te na ba province pe misusu mais faut bana na Mai-Ndombe po de balobaka ata Jésus abandaki na mboka na ye nde lokola Jésus abandaki na Jérusalem ngande Jérusalem na ngai ezali kuna. Très bien bandeko balandi boko landa wana émission lisolo o to ko sera docteur Adonis Lesaka nalinga ka Mai-Ndombe mingi po ngana bomba kate ndio baka mona Mai-Ndombe na yebi mboka na bango malamu na yebi tuka ya bango malamu nzebo moko ezaki moka koswa na Moseju Lesaka balobi aza papa na yo soki tolobi to lobela docteur Adonis Lesaka kotala papa Moseju Lesaka est-ce que tokozo mo bilembo ya papa Lesaka o ayibani mingi na Mai-Ndombe o azaki commissaire des zones balebele est-ce que tokozo mo ba trace po balobaka tel fils tel père tel fils est-ce que mo bilembo za to pe bana kisasa nde ba bana ya mboka ko minene lolendo to koyeba te mo bilembo papa ko moya na mwana L'orgueil, c'est l'œuvre du Satan. Kokoma, bipato komi, kilasi totangi, ba poste to sali na libanda, na etuka lokola Nations Unies na OMS, et koki na mbala moko te ata na seconde moko te ko changer nature na ngai, ou ko komisa nga orgueil, ata coup na seconde te. Celles et ceux qui me connaissent me comprennent et me connaissent très bien. J'ai toute une famille ici à Kinshasa. Ok. Bon, Kinshasa kutuna koloba kutuna ndambo. Mais na Mai-Ndombe kutu koleka. Soki to kele to komona baninga na yo ba ko reconnaître yo. Na o betaki na bango bale na terre ya plein ilonga. Mama na kosekisa yo awa muninga musa ben nga na téléphone docteur tinela ngai pantalon na lata. Mais je dis ça yo ça musani te nga na zaka pêcher kana ibale wana. Nankui. Enfin. Te lelo uta 1900 te 2021 osenga pantalon ozaka pêcher. Ça fait très mal. Ça me touche beaucoup. Ce n'est pas lui, il n'avait pas ce destin en main. Mais il y a la situation a fait qu'il se retrouve là où il est. Et nous voulons quelque part un peu que ça change. Très bien. Comme j'ai dit, avec la volonté, ça va changer. Et les gens qui ont cru à mon papa, qui ont vu son travail et ont cru, ils n'ont pas tort. Ils n'auront jamais tort de croire à moi. Non, ils n'auront jamais tort de croire à moi et de voir ce que je suis capable de faire. Très bien. Oya moni tata amoni ngai. Wana makomi ya Biblia balobi bilembo ezali c'est un enfant to bara mwana moko bien éduqué atangi malamo ayekoli mingi balobi nabo kovana na bato ayebi yango. Bana Mai-Ndombe bazolanda ba kotuna. Soki lelo balobi okende kozonga kovana na kengubu. Na nyoki to pe na kan cimetière et pas yo papa tiki bandako. Adonis c'est ça ko ndima okeno vana na province. Kutunge guma na kovana tana mabala. Ah bon? Oui. J'ai acheté déjà le terrain. Oh. Oui. Donc, dis-moi que vous êtes villageois. Bon, villageois, vous êtes en makila, na kovanda tana.
biso pe na Kinshasa tozaka ba villageois biso banso. Donc pona ngai na novembre na mboka, mais il y a eu beaucoup d'incidents qui se sont faits en tout cas soudainement. Je n'ai pas pu. Mais bana nyoki ba yebi ba information ekendeki na ngaki na bango na comprendre to yokaki to monaki na bilili, est-ce que c'est ça la réalité? Donc lingi mo ki mona na miso, oui. Ki mona meso. Oui. Na mona na tuna bango bon. Sika bino moni ngape na moni bino nini to simba na maboko to sala nini, qu'est-ce qu'on peut faire ensemble? Mais malheureusement nazaki na possibilité wana te. Donc ce que balobi na ngai kino vana kingubu na koboya te kingubu kutu na kitoko po na ibite ba groupe électoral. Et docteur to komi to ke musika na suka émission na biso bana yiki bana maindo balingaka bato bazala ba agenda oya yebani po ezate ke vande ozobenga sirobole papi dingonda ayebani te balingaka po mutu akamba bango aza na agenda moko akokende Éthiopie akokende Turquie akokuluka ba investisseur ezate ke ovani na nkui ozana soki na nini okende koluka kozwa mokumba kokama po ngape na fondation kuna bato babisinga mama Gisèle tolingaka bato bazana o balingaka tolingaka bato bazana ba agenda soki lelo balobi docteur Adonis abengela biso motu moko akokosunga mai ndombe ozana mwa ba relation li bana mboka na libandela olobaki ovandi libana mboka mwa mingi kovanda libana mboka ezalaka te tovandi na bosa ni kolia mpate na bosa ni kolia moboko na bosa ni kolia mbomboko non kovanda libanda ezalaki na lobaki koyekola mais mingi pe kosala na koyekola na kosala ezali koyebana pe na bandeko mingi ebele. Alors bana mboka Mai-Ndombe tompe province à Mai-Ndombe Nyoki et les environs bayo kanga malamu na motema ya kofungwana na mutu penza bazala kimia. Vous avez quelqu'un de confiance qui a un carnet d'adresse tellement stable na kolobango na lingala za mpasi mais bozali na mutu oyo azali na carnet d'adresse agenda kuna pe moi français le bamaka et comme le moko oyo toyebi bipai wapi tokobeta porte soki tolobi lelo na 12h tobeti porte na 13h réponse koya wande mama na likambo tolingi peza toyeba lokola peza mama na likambo tokomona pe mama na réponse. Très bien. Ouais. Na bande ko kolanda po tokumina suka émission olaki bango nini okokena nyoki okokena na kutu bokoro oshwe pour ça toloba mama ndombe zaka nyoki te ko banda awa na kwa mutu mata ozokena mushi tiko koma likolo ba territoire nyoso 8 okolaki bangoni okosala tourner moko kuna bazela yo ba mama fogea bazela yo bande ko ba association ndenge na ndenge yande ko biso biki rouge bi correction ya bienvenue ilanga bande ko ba association nyoso bazela ba komona ka yo to boni utakiri ngai na vana kiri bato bazana beronge mpenjwa lotoi na yena inongwa wana vila wa bato bazana mombilanga okeya wana bokoro tolo taketa oina kutu okiti ipana ngana mongo bele pana ngateme ipana bizo banso mongo bele kutu mukia watea wa partout nyoki inunu okiti te na moshi le kilo diba masiate okoma na kwa moto ils vont me voir. Très bien. Na promettre bino totia lo sambo biso banso liboso po likona biso nyonso nde nzambe azali. Voilà. Biso tosia kaka makanisi mais likona biso nzambe azali mais dans très peu de temps na mikolezo ya mikeka kaboy tokuta na bango nyonso to solola to échanger to kabola makanisi na mayele to yeba lisanga to kokena province wapi. Bozaki baiki bolanda ki émission ya biso lisolo bande ko batel totondi bino botondi pamate bovanda ki pe bolanda ki biso toyambaki po ya bino Docteur Adonis Lesaka mosala ayende to baki azali monganga émission ekomi na suka kasolaka ki bato okolongola pe masque po ya kusukisa soki ko sala ngo ekozala pe malamu mingi totondi botondi Patrick Musui Mungala oya bongisaki directeur na biso ya langue nationale bongisaki émission oyo esalema Fabrice Kenga azalaki wana pe bande ko nyonso bazalaki po ya kobongisa émission ya biso docteur kolongola ka masque topesika mbota bokabani Madame mengi bongo bandeko na ngai nyonso bazali na nyoki kutu bokoro ilombe partout là-bas te na kiri awa pe na Kinshasa
bomoni lisusu ndeko na bino docteur Adonis Lesaka ye oyo. Voilà, comme ça, avec des lunettes et sans lunettes. Voilà. Comme ça, vous pouvez me voir. C'est quand vous ngai, vous avez confiance. Moi, je suis Jules Lesaka, oyo bino boyebi, azana bino, tokosala ensemble, pour na ensemble na bino, na moi ba compétence bino bozana ngo na iteni pe a compétence ngana azana ngo, toto mbolama indombe ekene liboso, na pesi bino merci. Toto dio botondi.